Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi, mbwa rouge, mobala aleki mbongo asuka sanza na elengi. Ebele ebela te, bolia yango bongo. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma. Keba nyoka! Akoswa biso. Ndakala meli ngando, niawa akangi ballon, niekese nga wana, libanga gologota. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba nyoka! Keba na glissement. Okoglisse. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka na glissement. Keba! Okoglisse. Lala lala. Ndakala meli ngando. Keba nyoka! Akoswa biso. Napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce à Jésus ezala na bino mpe kimia na ye ebatela bino. Amen. Bandeko, bandeko bobengaki ngai mpe nalandi, nayokaki bino mpe na kumisi Nzambe na ba circonstances nyonso. Tozweli solution oyo ya ndeko na biso oyo ya Manike, nde tolandi landi be miso bato babi na ngai noko Simo, yo oza yaya, okoki koloba mpe likambo mosusu ya mosusu mpe population mpe ekoki koyoka bato oyo ya motema malamu bakoki kosunga mpe Manike. Tala kaka mama na babia bakosunga ye. Ngabi, ah, ngai naza na ngai kaka mutu nyonso ndenge azalaka nakoloba na ngai soki nakoki koloba me nga makambo na bino ya bana basi ma nakotaka na ngai mingi te parce que bino bozalaka mbilinga mbilinga, nakotaka te. Babia noko Simo, likambo eza monene, yo oza yaya, toza kaka na yo, yo moto olobelaka biso, oloba na likambo Manike eza ndenge nini. Nzambe oyo asalaka likolo na se ayebaka ndenge apambolaka, ndenge mpe asalaka makambo na ye. Nga nakutani na ndeko moko ya mwasi Ani Mbombo, avandaka na vitrine na aza kote ka ya 13e rue, kote ka Paris wana. Tokutani na ye, namona kaka ndenge motu moko azobengabenga nga na nimero. Ngabi Ani, oyo nimero nini boye ezobenga bango? Nayebenga bo Ani Mbombo, moto abengi ngai abi na nga noko Simo, ah, naleli makambo ya nani ya Manike eza ndenge nini? Ngabi yaya, ka ndenge ozomona na ndenge tata mwasi na bango so mpe ndeko na bango abengani ye na ndako. Obozoyoka ndenge nga naloba, nga nazoyebisa bino, nabakisi te, nalongoli te. Ngabi, ah, abi abengani ye ndenge nini? Ngabi yaya, nakoyeba te, yo moko oyebi ka poto. Keba nyoka! Glissement na glissement. Aglisse Manike, abimisi ye. Mikolo ezaka baglisse yo okei. Ngabi, ah, abi na ngabi, ah, ngabi, eh, am, nani, ani, ani, ani Mbombo, yo mpo ozalaka mpe mama soso, ozalaka motema malamu, olobi nini? O noko Simo, na na besoin tokutana na yo, namonaka motu moko akabeli ngai 200 euro. O noko Simo, mela ta bière. Ngabi, eh, ani, ani Mbombo, oteki nani to bomi nani okopesanga mbongo na facilité bo? Abi nanga noko Simo, boni makambo ya Manike? Ngabi nayebi makambo ya Manike te, nayebi position te. Abi, ah, est-ce que okoki kozwela nga nimero na ye te? Ngabi nimero na ye po ngabi nimero na ye so nakozwa ngo, loba nakozwa ngo mpe akisi nzoka aleki na nga motema, nakozwa mpa na ye, mais nimero na bango nyonso nazalaka nango te. Abi noko Simo, naza na besoin nasunga nani Manike. Ngabi, oh, ebelebela te, tokolia bongo nati lokolela mida France. Makambo ekoti mobulu. Ngabi makambo nyonso abi noko Simo, ngabi nazolinga nazwa charge nakozwa Manike. Ngabi, ah, nga nayebi esika nakozwa ye te, mais émission nakosala bato bakomona, bakozwa nimero, bakobenga nga, bakoyebisa nga esika azala. Bi nga naza na solo naa na besoin na solo na Manike. Ngabi, oh, ngabi ani mbongo abi noko Simo, nayebi Manike te, nga nalongwa poto, nalongwa naya poto na bomwana. Bandali tomoni ka bandali, omoni biloko nalobaka na bino, bandali se bandali, bolingo mabele mame ekontaka. Mwana wana afandaka na Kimbondo, ani Mbombo mingi bayebi bandoko fanda na Kimbondo. Ye sikoyo alinga asunga Manike. Ngabi yaya, nga nayebi te, bato baza na nimero ya oyo bakolanda emission oyo, bosunga nga, boluka nimero ya Manike, botindela nga to na mpe bobenga, nakopesa Ani Mbombo. Kanisa mama naza mwana mosa, naza mako mama sociale. Ani Mbombo motema malamu, aza na mabe na ye me malamu. Sikoyo position ya Manike eza ndenge nini? Nga mpe nayebi ndenge eza te. Ndenge mpe tosola nga nasola kuna nati lokole nati lokola bi, ah, docteur, yo moto oza mpe kuna mwana mama, bolukaka solution. Ngai bi, ah, nyonso eza kaka glissement, via Manike ekomi glissement, ezoglisse kaka nkeba nyoka eglisse yo, tokomi kaka mikolo oyo na glissement. Mama, sikoyo nga nazotala Manike yango azali wapi, position eza ndenge nini? Yanga nayebi te, parce que lokola motu bakobengana ye mosu akovanda pa ya bato ya na malili oyo. Me babenganaka moto tala ye te. Soki omoni moto abengani yo na periode ya malili, seke ko abakoluka position na yo. Maneke, courage. Ndenge nga nazoloba, ozozwa no, ozozwa déjà basoutien, bazosoutenir yo, parce que moto abengi ngai ani mbombo abi noko simo nga na kozwa Maneke, naluka tosola na ye position na nde mama. Soko na malili ya boyo, soki mpe azolala libanda wana, ifo olata ata 3 caleçon, olati ta 3 cale 3 kola, après otie su 2 soutien, otie su 3 robe te 12 ya malili eza libanda, aza mpe na motu te. Me nayebi ya na ye moko azalaka na Charles de Gaulle, eh? Charles de Roi. Bongo ye nde na Charles de Roi, soki Charles de Roi abengi ye te, ngabi ai ani mari eh, eh, ani mbombo. Nga nayebi makambo wana te, bamakambo ya bana basi nakotaka na nga te. Poto eza na makambo ebele. Ntango bozalaka na Kinshasa, toyebisa bino, bondimaka te. Bafami mingi se ekufa nango. Lala lulala vibrato piana, makambo ebele ezali. Bafami mingi ese ekufa nango. Bino bokanisaka so toyebisa bino, tokosaka. Bana mama, mwana mama no mpe akoki koboya yo. Mwana mama na yo bobotama, boswana te. Complexe d'infériorité. Ye mosu aza na vie ya malamu te, akoboma yo wapi? Yaya, poto eza na bamakambo. So babi babetolo lisolo ya poto, okosupporte yango. Poto eza na makambo ebele, ebele, ebele. Pascaline Ponde ya na Jenny Ponde na Grace Ponde, leka Francine Ponde, Babu Ponde na tonton Ponde, famille Ponderes. Nayebisi bino, makambo eza ebele na poto. Manike, balobi yango to nani? Manike ayaka poto kala, mais so ayaka ne kala, akokotisa mpe demande ya mikanda na ye mpe ya mosusu bakokopesa. Manike, ndeko na nga, courage, parce que soki tobetela bino na Kinshasa, omoni bato nyonso bandokoswa na Kinshasa wana, bakoamvione, bandokosepela na Kinshasa. Poto, moto akabelo 100, ifo azala motu na yo. Kokontaka mingi na famille te, kontaka mutu nyonso, parce que mutu nyonso aza ndeko. Mikolo tokomi na glissement, tokomi na glissement. Keba na koglisse. Oyebi siko koglisse te, mama. Na bato nyonso bayinaka nga, bango nyonso bakomi kaka glisse, baglisse na ete awa na hiver. Mutu nyonso akomi glisse. Mikolo ekomi eh, eh, naa na nga na nyongo te naa na glissement. Toza so na somo wana te. Eh, alingi otongo eh, eh, wana kolanda ete aza asa glisse na ye, azali moto akolanda te. Lala lulala Herve Gola, mabele mame epolaka te. Yango wana tozozela yo mpe na nini awa na Belgique, toya tomona toningisa ekendaka bongo. Herve Gola, mabele mame, wumela mokakoswa. Namonaki batindela ye ngai afishe yango nyongo wana. Tozoloba makambo ya ndeko na mwasi nani ya Manike. Réponse na ngai yango wana. Nani ani mbombo, kamata. Nzambe alola pambolo. Ani mbombo, makanisi ozwi, Nzambe alolaka. Salaka kaka bongo, zala zala. Abi na ngai oyo yaya ngai na kobenga Manike, bandali se bandali. Oyo ndoko nsima ozalaka mpe omoni yango, bandali se bandali sebo moko. Namoni mwana bandali moko ta bouge te. Ani mbombo wana aza mwana bandal, aya poto kala, bomwana ayebi Manike te, me alinga asunga ye. Bongo bino bata kalakala wana, bino botonda nga mwa bande, mwa bande, mwana bandal edi ya fuati lala lulala tekele bumba. Nakokende nango bongo. Kebe na glissement. Tosololi wana yaya, kosunga bato babotamaka nango. Manike, eteya yo. Moninga malamu azali kaka Jésus. Manike, na poto bavandisaka motu libela te. Bato misusu bakanisa soki aye oye kovanda na ndako no, ndenge okotondisa wese. Mopaya atondisaka ne wese te. Sukasuka atikaka wese na kei. Mopaya azali kaka neti aokei na ye, azali lokwa mopepe ndenge elekaka lekaka. Yaya, poto esi ebebi nango. Bana mama, longe eza te. Manike, bakosaki yo. Mama, ndeko no moko akoki koboya ye, mosusu moto akoyamba camarade yango na Manike na vi. Bosololaka bien, ndeko na ngai, bosololaka bien, boyebi esika bolamu ekobima te. Misusu moye basunga bino te. Misusu balobi na ngai, ndoko simo, moye tosunga ye eza te, totikala ba mauvais souvenir. Alobela biso ngabi te. Yaya, eza mosuka makambo banda kosala kaka mpo na nini. Omoni, motu mosusu akoki kolimbisa yo, motu mosusu akoki kolimbisa yo na age oyo tokomi nyonso. Moto alimbisa abi akosi misisa ya moto ya mabe ese ekoti. Ani mbombo, nandimaki obike. Ani mbombo, mwana mwasi na motema malamu. Ani mbombo, kamata. Mokakoso aza na Vitry awa, abengi ngai ye moko, abi noko Simo, ngai nazoluka ngai bi te na na numero ya nani te, ya nani nabenga ta Niki Menga, pardon, ya nani, ya Manike te. Ngabi nakosala recensement, ngabi moto akozala nango kisi nzoka lokola nasololaka na ye akokopesa ngango bongo yo zwa. Abi na ngai nakobenga ye tosolola position ezali. Ngabi nga mpe nayebi position te, nazomonaka ndenge azolekaleka na ba TikTok na ba WhatsApp, azoloba bana bandali bosungi nani wana. Ndeko na bino ya mwasi te, boza ebele ya na poto te, moto okuta ayebi Manike te, avanda na bandali me azosunga ye, ata asala mabele me abi te noko Simon nakosunga. Ngabi eh, ani mbombo kosunga, osunga bato ebele. Abi noko Simon, loko bapesanga don wana, tika nasala. Abi na ngai nakobenga nani, ki Manike, nasola na ye position na ya ndenge nini ako ba, soki mpe babi babengano, bakobwakela mosusu bilamba na chasse wa bakolinga obimisa na saki te mpo bayeba ndenge ekendaka nango bongo. Manike ekendaka bongo, moto aza mutu l'ami fidèle aza le Jésus de la nateyaka bino mikolo nyonso. Moto abengani moto ya camarade te, mais moto azobenga yo ayebi yo te. Abi ngai ye moko abenga binoko Simon koswana na nani na Manike, tokosola komoni ani mbombo motema malamu, mama sociale na Vitry. Ye moto abengi ngai, abi nakoswana Manike, ngai nakozwa ye, tokutana toso. Ngabi ozoloba mpo toyoka ototo nini. Abi na ngai ekendaka bongo lalalulala selo osika tata mapasa epanza makita ye wana alobi na nga bongo yaya. Ngabi eh, nani mpe lisusu nabosani mpe lisolo oyo ya papa Ben oyo bato batuna ye nga mpe su naloba ngo mwanda ya papa Ben oyo nabaki ya balivraison. Bato bosengai nga su numero yango 06 65 03 08 14. Papa natekaka nyonso, ye atekaka mama, atekaka ta na suki ya nani oyo ya Samson, aza na biloko livraison, ye moko ayaka nango na ndako. Aza na basenglase, aza na ba, nani bamanga sende bapakapaka na ba, nini oyo omoni oyo tobanda kosala lokola osali na sukali na nguba yango wana bagratana. Talaka moto asala, aza ntina libongo, kasi libongo emonanaka te. Ngai nazwi libongo mpa na ye. Bana mama, soko na biso bino akosaka te. Soko obengi kaka papa Ben 06 65 03 08 kata, okokuta ye. Mama ye ata na une heure aya kolivrer yo, aza na likambo. So balingi babenge mingi ata na WhatsApp, bato baza na bamboka libanda mpo ya mosa tindela ndeko ne biloko, WhatsApp kaka, bozwi kaka na WhatsApp, bokomona ye. Papa Ben asolola kitoko, 06 65 03 08 14. Soki oza na besoin na ye, okomona yango, okomona. Kanisa moto azoteka te na suki ya Samso, aza na nyonso oyo oyebi système oyo tobanda kotia, otie sukali, bosali ngongo, botie nini kuna, oyo tobanda kobenga fiba bombo wana, oyo banda koteka na bekole wana. Oyo ezalaka lokola otie nzete ezobima, aza nango nio. Nayebi te so basalelaka ye na sanza, soki mpe satellite moto eza nyonso eza. Bana mama, nakokosa bino, mabele mpe ezali mabele oyo ya kitoko, neti ezalaka soki obuki bozokama poussière na monoko, neti ya biso ya te, ezala lokola mbuma, ozolia na monoko etondi, okasi ozolia mbuma wana te. Aza na nyonso na banzete ya minu oyo ya Kinshasa, ntango nabosana, aza nango nzete ya minu, aza nango oyo etelisaka monoko wana ntango bandi olinga osika mpo bayoko monoko solo te, aza nango. Nazokosa bino te, yango wana nde likambo ayebisai ngai nabetela bino yango, nalobeli bino. Après toloba makambo Manike yango wana. Moto alobi azwi en charge ke bakutana Manike ezali Ani Mbombo, mwana Vitry, koteka aza Vitry mpe eza mosika te na Paris 13e wana. Abi noko Simo, nga nazwi yango. Ngabi o abi namona ye te parce que ye amona bande na kimbondo te, amona. Omoni motu ndenge barelation ndenge ezalaka. Manike ifo boyeba kosola na bato nyonso, esika bolamu ebimaka eyebaka te. Ngabi nga na kokomisa na ngai émission wana keba na glissement mikolo tokomi ka keba koglisser. O atongaka nga te, atongaka te, aglisaka nde yo lala lulala ndakala meli ngando ekendaka bongo odeti nzongo yanda. Na Hollande na soko mpe omeki na kotia na miniature na omona prime d'activité te, ekendaka bongo. Bana mama, moninga malamu azali kaka Jésus de Nazareth. Moto akoki kolalisa lelo lobi poto. Eh, poto eza mboka bankate yaya. Eh, papa aza te, mama aza te, noko aza te, yo moko kaka. Mutu soki avandi so na ndako nota une semaine to 2 semaines, il faut azala mutu na yo, eh? Neti biso bamite ya malamu nde tovandisaka, eh? Noko bakei na ipupa, eh? Noko bakelia moto ya malamu na biso, eh? Yango wana yango mpe tokelelaka te, tolelaka lelaka te, parce que tosalaka bolamu mingi. Nga bolamu nga, ata boyini nga, bato balingaka nga bakozala 90 90%. Oyo baboya nga baya 10%, boni te, baa mokie, baza glisse, baza na glissement, bazoglisse kaka boye. Lala lula ennemi na azoglisse, loba nde bo omoni ndoko oza obanda koglisse kaka. 90% déjà baza ebele baolingaka, ata 10% balingi nga, ekenda nango bongo. Baza na nini, baza kose glisse, baa na glissement ke banyoka. Yango wana Nzambe alola asungo ani mbombo kamatia ide ozwi osunga nani. Nzambe alola pambola yo. Nga eloko kaka nalobaki yango wana. Nzambe alola pambola Claudine Eyel, la femme de Valet na Grenoble, na Grenoble. Eloko nalobaki yango wana depuis kipomba ebelebela te, tokolia bongo lalalulala. Héritier Wata soso lembe ekendaka bongo. Manike, ndeko na yo ya mwasi, eh? Sœur no bazosunga ye, babi babenga ye esika azolala ezali wapi? Miso obi aolala église soki nini. Yaya Manike, eza poto, ekendaka bongo. Bokokutana ani mbombo mama ako mpe trois chambre etika nango pamba, yo moko banda kolamba, yo moko mpo okóma mama ndako ako ye mpe kote wana kote ani mbombo sur 10 aza na 11. Asola kitoko, abi na nga na kozwa Manike en charge, na kobenga ye, tosolola eloko nde ezotungisa ye. Ngabi nayebi te soki video bomoni, bobengi bato baa na banimero na nga, bobengi nga, napesi nimero wana pa ya bopianga nimero ya Manike, napesi epai ya ani mbombo asolola na ye. Butu malamu.